Nzambi ya mboka na ngai Mvuluzi. Nabanza ye ete koba atiaka makasi na poso na ye. Makasi ya nzete ya lipela ebandaka na misisa ti oye kokamata na banzete. Ndenge moko Mvuluzi kisekwa kisina kisamba. Ntango nakomaka na suka, nayebi mama ya ngai azali akoya na biyano oyo bakoko na biso basalela nayebaka na kolobisa kasi kisina kisamba kimwanga migangi yakomi na suka nazali koyiba te nakosimbila wapi nakotuna nani nasolola na bato na mayele tobandi kozwa biyano ya malamu te eh, otindaki biso epai oyo ya mwana oyo baza kobenga moboko soko moboko ye azali kizengi kasi na nsima ya kozala kizengi tolingaki koyeba mayele nini tokoki koluka lolenge ya kosolola na ye pamba te bakoko bakotika biso te bakopesa biso kaka lengelenge nini ya kosolola na ye kasi mama mikolo mibale yango oyo azali komonana te na kati mayele esili nabimi mokonzi ya pamba mokonzi kiseko ala ewoka teketa bayo ya mula wa mfuko wa etonje so ezali na kolobaloba mingi te to mpe kozwa makamvu ya mbila te kokamula yango makasi nde yango ekobimisela yo mafuta ebele nalobi bongo mpo na nini Na ntango oyo biso tokomi oyo, ekomi ntango ya mpasi, kasi tokoki kolanda likambo oyo lisusu na nzoto te mpe na makasi te. Esengeli na biso toyele likambo ne lokoke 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 ahala wolo na makasi ya nzoto ekomema biso na litomba moko te mpe oyeba yango malamu ete makila.